Mwana ye kozo wafali asalini mama atina kopa
Kacheli mama. Mama alali, kaka ndenga mama alalaka. Wana mwana kei, adekushe na mama. Mwana azwi mama na hii. Mama aye bakite. Etan mama la mouke, azo msantir me, ide pe izate. Mukolo. Mukolo msusu li susu. Apa yagaba ayer mwogo eleka. Mukolo msusu mwana komisi ango. Vraiment habitude. Maman, comme on est en fatigue, comme on sent les autres, on a eu mal à monter. Mais moi, je suis en train de faire la stratégie que ke mama a eu batté. Mais maman, je suis en train de sentir mes idées. Je suis en train de faire la monnaie, je suis en train de faire la monnaie, je suis en train de faire la monnaie. Maman, je suis en train de faire la monnaie. Je suis en train de faire la monnaie. Je suis en train de faire la monnaie. Je suis en train il y a des mots. Maman, papa, tellement je calcule na bango, je monique na calcule na bango, a pour qui na maman pose voisin. Mais tellement à moi si na na katanda, alors bien zamba zara na makamuna yé. Ati kizé misé miyokoli. Maman yoko bota moana. Moana ko kali vraiment na yé moana na yé wana yamubai. Mais zali bota moana boko gana na yé na yé. Je suis un fiston. Ndé mwana bandi ko tubela alobi eloko ngana zana ngo pona tubela il faut maman na bazala papa na bazala pasteur alobi oui tellement ngo tubela ni kambo oyo eza concerné ba parents na yo il faut ba parents ba ya mama yena pa balobi ah li kambo ni na ngo fiston ko tubela il faut to zala mono ya sala li kambo ni alobi papa na mama bonu bisanga na yebi ke li kambo tango na koloba yango awa maman et papa, na ebite ndenga bokozala. Na ebite maman na ngai akoki kokufa. Boto papa na ngai akoki kokufa. Boto nini akoki kosalama na fayena na famille na ngai. Bato nyonso na pasteur alobi di kambongo di kambuni. Mwana ye koloba ki. Omoni nde kuna ngaki ngandi. O boloba kani akokani na ngawana azala mwana ngai. Tala bolingo ya linga mama na bande bolula mama na ngai. Nya mama Tina yako koma kuchela mama Rose mama alali na dikushaka na mama plusieurs fois na mzee mwana eza yangai nde mama ayikuta mwana me natika kana nga pona monike na koko kontinete tangu azolo ba papa nibwaki kuna mama nibwaki kuna wana toyo otale sima lolenga ba mama ba nibwaki bakufa oto bazana pumo. Et là, on a un lingui, un bête, c'était un abisso de maman. Donc, on a un macamboa qui est un enfant chéri, un bouin à bout. Là, on a un souci, on a un bébé, maman. Chéri, c'est le rêve. Moi, je suis un chéri, tu es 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 na place oya papa na ye. Ezana batu mususu balingi mwana koleka na nzambe oya pesa bango bana. To mwana ka awo. Oteli muntu alingi mwana koleka na nzambe oya pesa ye mwana. Azana mwana kaka boye, ye mwana kaka boye. Papu mwasi mobali na ye akipaka ye lisusu te akomi kaka na mwana. Me mobali wana nde muntu apesa ka mwana. Nango ya Saint Esprit nde bozwaki mwana. Sikoyi bino botiki wana bokomi lisusu kokomisa mwana koeleve mwana na libota. Mema ba papa. Comme on a papa, comme une moine, bolingo makasi, na bolingo mwana mwana kokozwa yango, na ndenge mususu, eko komisa papa, tina ndenga ke kobeta zamu, na mwana pona nini, mwana komisi bolingo papa makasi, papa komisi bolingo makasi, baba zangi kontrole, ba eko kwe po satana, musala na yeza na kawana, ko akota wa abebisa papa ye abantu. Tara mama na bolingo wana obenga mwana chéri mwana lambela ka mwana ya mobala ka mwana ya mobala batu msuba zaka na meme tire ta kanganga yi epo ina ko yaka e omuno zo longola ta bila mboti kale na soutien na misu ya mwana oyebi lo lenga mwana te ezanga bana mususu bazaka na ndenge na bango
bazali okola azaga mtu moko makina na yeza kutambula makasi na makambo wa basi yeza na mbali mususu atamu ni mwasi kaka boyo mwoni kaka mbala moko mususu pe azaka na mwari itani ne okukipo yeba tena lulenga bana uyoboti bazali ndenge nini ifoto zala na control ya kulata control ya kuvanda control ya makambo vile ukuki kuvanda pe mabe desordre mwana sata taliyo yeza pe mabe mwana komiko usali leoba kalkili et il faut pousser na ko sala di kambo wana et puis ba mama ebele na bino ko sala poto ko mona ka mususu ko mona la ti ki lote vraiment ki lote vraiment otali ki lote wana na yo pe muninga mwasi oyo ki son o ndeka ba mindela balata mindela bazala ka bomute to mona ka mindela na piscine mbako ko gena na mai na piscine azo sukula mwasi na mobali ko mona li kambo mabete mais mi bana biso ba tumunda bazana makina mususu bakoka ke na piscine na minute ana kumuko kangao na piscine wana omuni ya komiye asali susu biente na kusukula wana usukulite ezala kandengo wana bato na bato bazana essence na makina na bango yo mama ezala na karakter ya biso poto za ba africain meme to zana na poto to za ba mindelete lo lenga na biso ya kokozala eza ndenge moko na ba mindelete lata elamba moko oyo eza bien ozolata elamba wana eza libumu ezomonana mwana azomona mabele eri nyonso atatiazi wana na mokongo mwana azomona bana mosusu baza bien te aza lokola papa na ye ozolo papa na ye aza ndumba bongo bana ye aboto mosusu mpe akozwa ye na kindumba wana akoki koye kolula yo tala mwana toyebi te oyo etindaki mwana akoye na mama wana toyebi te mama alekisaki misala nyonso mwana yaka fongo na ngai oyo mobebe na ngai sheri na ngai mwana komikobeta yo mbambata na mate te ngai naza mama bana ebele nakolisi bana bana bakoli vraiment mais ngai na mwana ngai ezalaka mwa distance ezalaka surtout bana mibali distance tozosolola vraiment distance ezalaka akoki koya beta ngai akoki kona na fete par hasard mais kokoko ma habitude yaka ewonane kovandi na mwana obandi kotonga papa olekisi ndelo na kotonga wana papa komiaki mabe mwana komoni yoke mama na ngai azangi mwa section moko boye yeye akokisilo yango komoni erreur wana ekomaki bongo bamama vraiment tozala na biema ya kitoko mais tozala na bana nyonso ndenge moko tozala na bana moko ne bafa sheri tozala na bana moko ne yende baboye tozala na mwana mobali komesanisa ye mingi eza mabe omona kobenga ye na bashambre wana etalelanga boye kozala shambre wana yaka te ezalanga ye apareo ezali boye yo oza na mbeto oyebi bana lolenge bazali te biloko wana eza ebele mais likambo esalami ezali sikambo ya solo ngai soki nazala likambo ya solo te nabetaka mission te po nakokaka na ngai koevante bamakambo te nalobaka kaka makambo oyo ngai namoni na kontrole na yobiki nakopesa bato conseil po bamibatela lolenge tozovanda na bana na kati ya ndako nayebi ke nasukeli awa nzambe apambola bino na mwa conseil mike oyo topesami biso mokonga mpe nazomiteya azoteya mpe bato biso nyonso toyeba koyebisaka bato mosusu oyo baza na bizaleli wana bapapa mosusu baza nango bamama mpe ebele baza na bizaleli wana ya kokomisa bana bakamarade surtout bana mibali papa yo mpe bana basi kokomisa ye kamarade omoni mwana yo baza tozomona wese omoni biloko ya ndenge wana elekaka lekaka te même condition tozovanda eza bongo même pays tozali eza bongo mais toza na bizaleli na biso oyo econcerne biso po toza bato mingi même bana israel ntango baza kokende mboka na nyonso bazalaki na bizaleli na bango bato nyonso bayebike baisrael bazalaka bongo te bango bazalaka bongo te motu nyonso fo ayebake bakongole bazalaka bongo te bato mwindu bazalaka bongo te me bino bozosangisa sangisa mingi lolenge oyo biso tozosangisa tolingi bana koleka na mibali na biso koleka na nzambe ye mei apesi biso bana tozala vraiment branché na chaîne na bino Pierre Rejeté nzambe ya bomoye apambola bino bozala ebele mpona koyoka mwa conseil oyo esunga bino. Yango moni biloko wana eza mabe ngai namonaka mpe papa moko mpe akomaka kozwa bana na ye mpona nini bana ye azalaki pembe aboti bana mpe pembe bana atiki bana bana mama yo lati bo itika mwana nga aleka bo itika mwana nga za na bo mama pere eh yo na bana na ye tokomon na maloba na biso pe ilanda ka pe yo zo bana papa wana komiko bote na bana na ye akati anga
bana bakomi basi na yi pona nini kolula bana muntu ayo kobala mwana ete ero ete e mwana ngwa za kitoko e na boti bana yo kitoko ya bana na yo eza ya yote yo boti nde bana bazala kitoko nzama nda pesi kitoko na bango muntu akokuyeba kitoko mwana azaka mobali na ye oya kobala yenda koyeba ke mwana sina ngaza kitoko yo komi kolula bana na yo yomoko koleka na mobali oyo akobala bana mama pendeka mukubala ya mibali ana mibali za bien eh mosoyo zokenda kubala za tangi tokute mwana mama bala te mama yondo boti nde bana na yo mwana za na shwa na ye mwasi yo so kubala za ya ye tika bango bakele kosala makamu na bango ko mesa ni sabana mingi mingi za lima be mingi mingi na elate ni biso ba mama bin so ba mama tozo utapoto toza na elate ni moko ya mabe paka lwe katana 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 toa tia juwano bambina na libele ulingika batu ba mwana yo bambe o bambe ni mubali na yo siku ulingi batu ba mwana na bana na yo bazo uyebe ito zaki na ba mama akala bazaraki na mwa mwa bazako sana batu atezi na ba mwa akala umoni mama a desine ni bumoni me woko tika na kumona mwote eza laki vrema bien privé ya papa il faut que tu aies la moine, Alex, la moine, la dégaine. Tu vois bien au commissaire, ce que tu as yango, et ça y a eu beaucoup. Mais on n'y est monté, on soyait bien. On était le moko, et Kagika côté à ma belle, côté à mon congoan et Tikan. Talaka, Kabarata, ya, ce qui n'est que ce qui n'est au Tiawana, au Olekabo, et son monnaie, banne, nous se fait aimer des sewan. N'a pas d'ami, bali pi, ou y'a plus besoin d'abandonner, bali. Tozana bana mibali bazan denge na denge mwana msoza na makila pezo vibre aza bien te kozoma na bana mibali msoso na bande kuna bango na kata ndako omoni ba separe bino na poto ana toyoga mwana bana mibali zana ndako na ye mwasa da mundera na sale bongo pole ni yende mtu akokiko tika po ya zamu ndene na separe ke ye bitu nzoto na biso ezala kana buta una ho ezala kana bole mbuna mtu na mtu zana fason na ye meme mwasa meme mibali tous à la candeur mon côté, ma maman il faut qu'on t'occupe. T'as la moine à commissité, à l'ouli à l'ouli maman a commis côté la maman Rochouana. A qui il a façon mon voyage, à qui disque maman Rolo à côté la chambre. Il est langa café ouais la carte chambre. Au sous son ongoli bilamba. On est moine à yena l'olenga à l'ongoli bien. À celui-ci à zone du sion des rosaires. Tant qu'on commence au tourawan, au commis au naloti. Et vous allez me donner, Marie de Nitozaga, mon bali pensa, moi, la yoko. Mais si Gaya outi, a commis au kin de vos ongles en haut. Isa, Isa, ma bête. Nabino, ma papa, ou la yaka, kakamaye, ou talatakamakam, papa, il faut fondre la miss. Et ça, papa, comme so bazarana, zo a mingi, nabana to l'obaga, ou isa, ma bête, papa, wana, azo kumisa van over, manzamba pambula bam. Et ça, papa, comme so bazarana, zo a tana ma bête. A ma cause à la boti moi. Azo melisa mwana mwana ndenga mwana mela kakipele ili nga tomboli lokolo azo melazo fina mwana papa papa yo kika mwazo mwana alitika fulo mwana mwana na mabele papa yo kizua ya libele po mwana eza libele na hii papa msuzo mwana mwana yo nina mwana kaka na kuzini mbo zaba papa msuzo za kapo yo na kuzini tale kuna wapa kwa za kamabe aza mabete asa aza mwani musika amwani ke mwana te mama za mwasi mete ma boti eme aza mwasi a papa ibele bazaka na zo wana umuna ta kota mwana na mbetu boy mwana papa boy te kenda mwana dala na berso yo wana vimere mwana za mke no aza mwana akuta kibino boti ka bino ko wana ya kola kisamuru ya mwana koleka na mbali na yo eza mabe po mwana kotika yo kaka ata olingie ndenge ni na kotika yo po kotika na kaka na papa wana ndenge mubandaki mwana akuta kibino na boli mwana bino akotika bino kaka akosala boli mwana ye yo kolinga yeti wa aza muntu za mbe pesi yo ta yo za lake lingo ye vite kubota mwana nini siko kotomboli mwana wana na bamususu kaka yuko mwana mwana wana visa yaka secret so mbongo yo bomba bo sala bo eso bo alu ye mama mama sheri mama nangai mwana ko bina ide mususu na kati na yeyo yebite yo zo seka seka kako kanisi mwana nangai kaka ne mwana ko bina ide mususu bande ko balandi vraiment di solo yo vraiment yesu nga vraiment mabota tozala na control mingi mingi na ko vande za mama mususu ba yebi ko vanda te avanda kaka ndenga za lela mbe tombo mwana mwana ko mwana mama rekan mwana ko mko korisa eh nina mbo na kama mwanaza na mpepete soni ndeko mko sara yo wana ovandi nde mabe mwana kwa mko na kisa yu eza mabe yu za mama vanda na mwenga ya mama
qui les potes, ceux qui pantalon, on va dire bien. Ceux qui kilote, là t'as pas kilote, moi il mon ami kilote. On a moi il ouvre le bien. Nous autres n'ayons pas n'abba mon amote. Ça n'a pas contrôle, on est même à polal. Là t'as pas la langue que vous en abba l'anda, papa n'a pas voix à l'été. Il faut aller à la bombe. Mais biso que mon ignorance on gaga ban. Ndenga tozo zo la ban. Ban n'a pas pourquoi zo tozo zo le biso à maman bombe. Nous avons vraiment à pambole. La linga kaming vraiment ce qui n'a moni les cambo. Et bien si nous pouvons partager, boyoki, oyo bakolinga, valingi, oyo bakolinga te, les amis yemo ko ayebi, yamabeto boaka, yamalam tozuya tamoko na owana, esungi faye, etomboli ekeyi liboso. Nzambe vraiment asunga biso, biso mama, tozana mokumba munene, yako kana bana na biso. Nzambe asunga na pesi mama na biso nyonso, wobalanga nganga mama Jacqueline na Londres, nzambe asunga ye. En tout cas, vous avez bien, nous avons à mon avis, bande de Bonangaï, et Ngaï Maman José Naïebike, la soukéliya, on a dit, nous avons à Pambolabino. Ciao!